Là otambala baki mbambala, c'est quoi? Lupangu ne asimbisa na bandali kuna. Sotala mona, avant répondre Fally, avant finga Fally, akende koretirer lupangu asimbisaka afake mikili, parce que moni Fally na boye, moni Fally aza na bolingo moko boye. Ata moto asali mabe, alinga ye kaka. Ozala, okozala kaka Kofi, mpo babiloko oza nango na makambo, oza kaka Kofi Olomide. Toa mpe na besoin moto alinga Kofi te. Bafani oyo aza nango deya, toclôtura, toboyi na biso bakoko babasi moko batula na poto baya te, tolingi te. Kombo ntangi wana ya lokwa moto akufaki, botanga kombo nde déjà moto moko soko akufa na ye, bolingi bosekwisi ye, bowana otanga kombo na ye. De omoni sele oyo azalaki musicien ya Wenge, vraiment asololaka bien, azalaki respect, azalaki na succès na Wenge, na basi na Wenge. Wera moto apesa ye basi, Wera moto apesa ye bamituka, mapango, makambo. Wera moto apesa ye pene étoile ya succès. Ntango alongwe ve, Wera azwi biloko na ye, ke impolitesse eleki. Na sele yo aza na se, Bebe Tiana kuta aleki ye, mpo Bebe Tiana uti poto, aye abimisi eloko nde ezobeta. Ye abetaka, abimisi album nini oyo abimisi azobeta, bato bayebi ke eya na actualité. Rien, tokotanga nde baFally Ipupa du Cap, la merveille, el campion de le monde, el petit, el matador. Yo tanga sele yo ana niveau Fally te. Fally moni na minute oyo abetaka te, ana musique moko te oyo banda asala orchestre ne wana. Yo mona abeta ata showbase oyo abeta Grand Hôtel, 50 $, bato baye plein. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à nous suivre toujours partout dans le monde entier à travers ces L News TV, mon pépé Yassika, de Christelle Larose, Mamouli de la presse congolaise, que je dis un grand merci à toi, un grand merci à Air Max Tadi, un grand merci à Gola Mayala, un grand merci à Roka Misi, le mignon garçon en direct de Milouza, un grand merci à toi, Papi Nzola Messo, oh, alandaka biso toujours, Ngonga nyonso, après ça, toujours, ba conseil, de persévérer toujours dans mosala, oh, puis ça plaisir, na baye nyonso balingaka biso. Merci, napesi mbote na bafani na nga nyonso balingaka Vanessa Musa oyo baza na partout dans le monde entier, awa na Kinshasa, na poto, mikili. Nga mpe nalela bino fort ka ndenge bino bolelanga fort. Aujourd'hui, je reçois pour vous Ciseau d'or. Ciseau d'or akoti makambo yango ne tokosola masolo moko oyo etali masolo ndenge ezokendela, ezokendela mabe, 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 mabe makasi. J'invite déjà Ciseau d'or. Oui. Ça va? Boni santé? Yo ebika, santé eza nango normal, kitoko. Ntanga apuya nanga epa mutombo, Nzambe aosunga. Ntaka coiffeur maleki na bamise mosusu bana basuccès te na mboko. Coiffeur siko mwa swag mwa nini, coiffeur amelaka diamba te, agene te, namelaka Malboro, Malboro kaka, c'est tout. Malboro kaka, c'est tout. Mais tomoni lelo oyo okoti makambo yango, mais lelo okoloba batéléspectateur na yo nini oyo balingaka yo, oyo bamoni yo lelo na nzela ya micro, ozoloba, ozopesela, donc okoloba na bango nini? Voilà, apesi batutu, batutu ya Paris, Belgique, Canada, États-Unis, mbota trop. Meilleur coiffeur d'Afrique wana déjà Fally Ipupa deja alobaki okomi meilleur coiffeur d'Afrique, parce que papa oyemba deja apesa yanga meilleur coiffeur d'Afrique. So bomona bamise ebele oyo baka na actualité, oyo mpe baka na basuccès, oyo mpe babwakela bato bajeton te, nde na coiffaka bango baart wana, parce que nasalaka basuki nyonso ya basi, ya mibali, bacoupe, balocks. Ngambo na créa yango mpe naya na idéologie ke coiffeur aleka TV 10 ans, yango nazalaka kanga moko. Napesaka merci na vie nanga Gelor Ciseau d'or, coiffeur ya Kofi Olomide, na moto asalanga lelo 20 jours ya leader sangwa, parce que aza leader sakisi quoi. Napesi mbote d'actrice na vedai, c'est ça. Oui, c'est ça. Toke déjà directement na ba actualité puis ba polémique ezoleka toujours na internet, ndenge ozalaka petit frère Fally Ipupa. Petit frère te, mais nazalaka petit quoi, petit ya petit frère te, mais petit ya Fally, ya Kofi Olomide, ya Werrason, ya Maestro Fabregas, ya Robino Mundibu, ya Bill Clinton, ya Didier Lacoste, ya Héritier Watanabe, ya bamiso kaka na ntangi ya Werrason, Igwe de la Forêt, ya papa chéri. Natangi bamise na bi Kofi Olomide, Fally Ipupa, Werrason, JB Mpiana, Maestro Fabregas, Robino Mundibu, nani, Gesi Maweti, nani so wana, sixi Héritier Watanabe, nafi nanga Didier Lacoste, sini. Mais obosani Ferre Gola, obosani Innoss'B, obosani comment dirais-je, obosani baza ebele. Eh, mota ya mbwa vie nanga Ferre, napesi mbote. Jésus de nuance, napesi batisa mpona mbote. Oui, okoloba nini par rapport ya ndenge lelo tomona ingratitude nde ekota na musique na biso? Tonto yeba. Otanga moko mo bana. Na Innocent Balume. Aza nani? Innoss'B aza musicien, yoyebi Innocent te? Na bien, est ce que na mokili esenga maka motu nyonso ayeba tutu neti na Congo na biso toa combien de musicien bana Congo? Parce que tellement nga moni tellement musique ya oyo elekaka mwa mingi ya elengi, mais tozoya bagezi mawiti, mwa gezi mawiti, tokotanga ata komona esala bien par rapport makambo. Ok, merci beaucoup. Toke déjà na question na nga liboso. Toyebi oko expliquer biso problème nini ezoleka entre Celeo Scram na Fally Ipupa? En tant que coiffeur ovanda na bango, qu'est-ce qui se passe réellement? Kombo ntangi wana ya lokwa moto akufaki, botanga kombo nde déjà moto moko soko akufa na ye, bolingi bosekwisi ye, bowana otanga kombo na ye. De omoni Celeo oyo azalaki musicien ya Wenge, vraiment asololaka bien, azalaki respect, azalaki na succès na Wenge, na basi na Wenge. Wera moto apesa ye basi, Wera moto apesa ye bamituka, mapango, makambo. Wera moto apesa ye mpe na étoile ya succès. Ntango alongwe ve, Wera azwi biloko na ye ke impolitesse eleki. Lelo akoma na Poto kokongola barestaurant tout ya Poto, akendani, akendaka kokongola babiloko ya bato po aliaka. Ce n'est pas normal. Est ce que moto abongo mpena tokotanga komona? Talaka koma motu Celeo nalinga elakisi nini? Tokotanga nde baFally Ipupa du Cap, la merveille, el campion de le monde, el petit, el matador. Yo tanga Celeo ana niveau Fally te. Fally moni na minute oyo abetaka te, ana musique moko te oyo banda asala orchestre ne wana. Yo mona abeta ata showbase oyo abeta Grand Hôtel, 50 $ bato baye plein, akoka te. Mais Fally so ate 100 $ plein ya mort. Aza na niveau ya Fally te, deya kocomparer na Fally te. Fally aleki ye. Ya loko ocomparer mwana wana otangi na Michael Jackson. Fally aza Michael d'Afrique. Na Celeo aza na se. Bebe Tiana kuta aleki ye, mpo Bebe Tiana uti Poto, aye abimisi eloko nde ezobeta. Ye abetaka, abimisi album nini oyo abimisi azobeta, bato bayebi ke eya na actualité? Rien, asalaka eloko te. Mais Fally akozwa temps ya kocalculer Celeo te. Fally avanda, ana bamacrosis, ana bafidiens, aotala vie ya bana, aotala mama Nana Ketchup ndenge asomeli ye lupangu na États-Unis, asomeli lupangu na Brésil, na Allemagne. Nde Celeo ana mbongo osomela mwasi ne lupangu te. Ataka koma mwasi ne, toyebaka mpe koma mwasi, toyebaka te so azalaka pédé, so azalaka nani. Ebo moto abota kozala pédé te. Na Poto kuna bakende kosalaki pédé te. Fally kosala yango te na Poto kuna. Celeo aza pédé, yo yebango te, ya biso oyebi yango te. Na explique yo, Celeo na Poto aza pédé, aza grand mosengi ya bakete, alingaka moto alata bien te. Endeni ve pianga na oketi oyo naleka mwa TV na kobwaka libanga. Fally ozwa temps wana te. Fally akotaka nde boutique, apaye basket, apaye Jordan, apaye Nike, apaye Karacher. Mais Celeo wana niveau Fally te. Ana niveau Fally te, mais tomoni Chibambalo aza na Celeo Scram, bosa basnap, baza. Bandoki, bandoki ya loka. Nalobi boye, Fally moto asala Chibambalo, moto asala bango tu bafly ntango baale Nzambe bave na nga ale Nzambe napesa ye mbote, fly ntango mbote na ve na nga sule kauka nasenga nde balondo na eve na biso edi badiata. Moto asala Chibambalo se Fally Ipupa. Ya kokama na ndoki, bango mbale, bango bandoki, bango basorti, bango na butu po Celeo wana. Mpo nga nayebi na Poto bandoki bazala te, mais na Poto sœur na nga mobe aa na mikili wana, il s'appelle Bijou la Brésil, abi Celeo mwana butu. Oza comprendre? Celeo wana niveau Fally te. Fally ndako ozwa Celeo abi c'est bon, à partir de namoni misiki ezosimba su te, chaque fin du mois nafutaka 7000 $. Yo kaka bakenda batindaka, okende osomba babiscuit na coin banini, c'est tout. Nayeso vérité, mais bongo nga mama naloba nakosa. Fally kozwa Celeo atie akoma parce que arepasaka bilamba na ye msu 10 000 dollars fute par mois, msu akobude mbongo, me babundaka la te. Est-ce que c'est réellement que Chiba ye moko s'approcher vers Celeo ou bien Celeo? Nalobi omoni tellement nalobi boye, bana Bandali, omoni bana Bandali toboyi te. Omoni tellement mwana wana Celeo, po tobengi na mwana aza na vie na nga, nga na mwana moke, me nga abengi na odimi mpona kisei d'abord, mpona baso osimbi Fally, Koffi, Wera, nga mpe na ofingo mabe. Oza comprendre? Po to expliquer na Celeo place azali na expliquer ye, aa na actualité te, na succès te. Fally yebani na États-Unis, orchestre eyekende États-Unis. Tu vas vendredi, bakosala un mois. Déjà. Te, bakokende prese, akendaki bamise baolanda. Oza comprendre? Bamise baolanda, bakokende déjà, bakoke Canada na États-Unis, bakosala un mois demi. Parce que vie ya sele yo orchestre nekenda bamusicien nde bakoma bafaser na matonge, bisengasenga na babar nyonso, keyela baboma somona misa. Sele yo aye omela whisky boye, azwi mwa fe, tiela ngai ye wana mpe keke, apekisi bato oyo baya kosenga masanga bakota asu te. Ozompa toloba na ndenge ya logique, tokocompare Fally na sele yo te. Fally aza loin, Fally aza na 100, sele yo na 1. Yo oza na 1, Fally aza deya na 100. Omoni distance ya mambo ebele, ozomprendre? Fally aza patron, bomona ye te. Fally, c'était patron, aa na orchestre, aa na entreprise, en plus asali attitude oyo bilamba bato baolata. Sele wana bula vie wana te. Est ce que sele ata compte na banque oyo aza nango ya banque eza ata 100 000 $ anango te? Fally asomba Lamborghini oyo sele oyo arevaka na États-Unis. Fally asomba Lamborghini, Fally atambola bamituka ya cher. Sele wana otambola bagimbambala. C'est quoi? Lupangu nde asimbisa na bandali kuna. Sotala, omona, avant répondre Fally, avant finga Fally, akende koretirer lupango asimbisaka avant ke mikili, parce que moni Fally na boye, moni Fally aza na bolingo moko boye. Ata moto asala ye mabe, alingaka ye kaka. Aluka moninga ya ya ndeni, tianga poa, tosala mwa featuring, epesanga makambo, nabwaka ti nayembi na yo, epesanga makambo, bato bakokabelanga mwa lar. Asali na moninga featuring, Fally akabela ye mbongo. Sala mpe na affaire. Nalobi eh, oh, nayebi boye keba, kasi ya bambise mibale bayeda selo na viaka Ferre na sele, Ferre na Fally. So baka bazala te, mais selo akufa, akufa azala awa, oleka ba TV, biloba loba eleke na munoko. Yo kope na Fally, Fally na minute na ndenge mabe ta millionnaire, moto akuta na baaméricain, bastar oyo kutu oyo ya danger oyo tomona te. Fally avanda na bango, aliaka na bango, oza comprendre? Bagrand joueur, bamessi. Est ce que selo na vie na ye ayeba un jour akokanga ta photo na Messi? Mais Fally akanga photo na Messi, oza comprendre? Ba Cristiano Ronaldo akuta na bango. De sele oyo todimine aza eloko moko boye kutu nga na kotia te. Sele oyo Fally akozwa ye abi à partir lelo, tika mama musique, yo fanda bakei na mama crossis bafijenso, batinda yoka babiscuit chaque fin du ozwaka 10 000 $ po Fally aza nango 10 000 $ futaka ye. Oui, réaction no eza nini na mambo etali Koffi Olomide? Parce que tomoni asali baémission ebele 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 contre Koko fi wana, afingi mama ami, afingi babêtise oyo tozokoka kutu koloba ngo na télévision te. Yo kolo réaction no eza nini par rapport? Te, ve afingi te, asali kaka rappel moko, kaka rappel. Bato tu napesi Kongo na biso, bato balingaka Koffi Olomide na bato balingaka Koffi Olomide te, bosikize par rapport ya émission wana. Eza kaka esali mpasi. Omoni, mama mi aboti Koffi ye moko te, mama mi aboti kaka Koffi te, aa na bana oyo abota, aza mpe na bakoko, baoncle rese bazali, bafe na biso tu bazali. Okoki ko jamais yo koko vandi ofingaki oyo nde eza na fingi, osali mpe na video bi libola mama mi. Parce que nga nasali rappel, mona rappel nga soki nasali mwa rappel wana na rap, nanga nasali kaka rappel libola koko ya famille yango ya ezalaka ya monene. Taka siko mwasi ya bongo mpena na libola mabe aya nango na poto wana, malili wana, nga na Koffi akolala ye te. Koffi aza na li ya mwasi ya pembe, apesi mwasi atanga mingi, apesi aza nani, avocate. Ye koka asala nani? Omoni basi bilongi mabe, basi oyo batuna na poto, mwasi oyo azangi ntina, basibi sibi sibi sibi, libolo efungwami lokola élastique. Amona yango yo moko mitraite na libolo na yo, traite yango te. Tokoti libolo na monene, omona yango te. Yo ofingaka mamami Koffi, nayebi te Koffi aboma nani, ayiba eloko ya nani, adefa nani, niongo oyo asala bato nini na Congo? Bato bayina Koffi Olomide, eloko wana ekamusanga. Bato bamonaka Koffi Olomide mutu mabe, Koffi Olomide mutu asalaka boye te. Est ce que Koffi mutu alongolaka bamisa bato na orchestre ayaka na bango te? Misa alongola orchestre na ye, akende mpa Koffi, babi ke Koffi aspeleka, Koffi azolenda, Koffi apesi barelation, bato mbongo ya vie. Ozo comprendre? Koffi ya bato nayebi te. Ve na nga conseil na mpe ve na nga, Koffi kolanda babiloko wana te. Alanda te, me yo ozongisi. Nalobi ke nga nasali kaka rappel, eza rappel, singa bika libolo. Ye nde ezalaka se komeka yango. Claudia na libolo ya koko, nga nasali kaka rappel, nalobi kaka libolo ya koko, rappel kaka. Nga nafingi, nasali kaka rappel parce que comprendre ke mama, mama oyo aboti moninga bafingaka ye ti ya lokola yo finga libolo ya mare nanga, obike nakobare okoda ye. Mama mi ya mama mokolo, en prise mama aboti mopao star. Koffi asola na baprésident ya Afrique, Koffi na monde bayebi ye, koko bayebi ye. Tanga azwa actualité, alingi siko azwa mwa actualité mpo bamibali basiba siba siba ye. Toboyi mpesa actualité mpo libola monene bongo. Nga mpena ata ndeti nga so aye mpena ata ofenaki po te na ye na bilamba nde ozwa ye te, balibola monene bona ozwa ye te, mpo ana fo libolo koko wana, libola mama na ye, libola bandeko, libola mama ya mobali na ye. To na télé, non? Nalobi yango ebo ntango ye afinga libolo ya mama miyo boyaki tv te. Nga na répondre kaka mobali oyo avivaka na ye, mama mobali libolo na ye, ye mo koko libolo na ye, c'est tout. Oui, merci. Eloko na koloba epai afi nanga Kofi Olomide agbada, balinga yo, balinga yo te, otikala Kofi Olomide. Balinga yo, balinga yo te, otikala Kofi Olomide. Akozala, okozala kaka Kofi, mpo babiloko oza nango na makambo, oza kaka Kofi Olomide. Toa mpe na besoin moto alinga Kofi te. Bafani oyo aza nango deya, toclôtura, toboyi na biso bakoko babasi mo batula na poto baya te, tolingi te. Ve akendaki poto par rapport ke ya makambo privé ya ye, ake mpe akende koswane, ayebaki koma musique bacongolais baobeta ndule te. Tosolola nanu, ozo comprendre? Lelo balobaki nini? Mboka eyeke bien te. Biso tovote neti ngai na vote nanga président nanga Tshisekedi, abii président, na sepeli lelo na nanga mwa bien. Ozo comprendre? Makambo nanga emarche bien na président nanga. Bake mpe poto, bayeba koswani. Ve akuta na bakombata oyo baboya bato babeta na poto, basololi, babi: "C'est bon, mopao intege yo boye boye." Fale abi avant bozonga na poto, etake bino bamise boyokana, bosangana, bosolola, boyeba so boluki guerre pene ya guerre. Bo mutu nini na kati ya Kongo otema guerre na Kofi Olomide? Muyoko otema guerre na Werrason, okotema guerre na Kofi Olomide, na JB Mpiana, na Fally Ipupa, okotema poso mutu oka mpena so atindi yo mpena prison Makala. Oka Wera atindi yo prison Makala na biso ya mboko, po Wera asolola na président, Kofi asolola na président. Siko bati yo mutu batindi yo sola osani osala te. Yango na bi ngai kutu moto akomeka okangisa nga aza te. Nga kutu oya noku mpo okangisa nga te, mpo so nake prison Makala lobi lobi na obima, mpo Wera déjà obenga likolo na bimi, Kofi obenga na obima, Fally obenga na obima. Ozala tan te, mpo baleki bino na mbongo, baleki bino na basi ya kitoko, baleki bino na bana kitoko, baleki bino na vie ya kitoko, api baa bapatron, baa bastar na kati ya Afrique. Parce que yango nayebi ke ve na Kofi kolanda te, parce que oyo olingi ote alingi, toa mpe na besoin moto alinga na biso biso te. Oza Kofi, otikala Kofi. Tobetaka, obetaka baconcert, esalaka baplein ya ba 100 $, osalaka baplein wana, bana kitoko, mwasi kitoko, etanga mingi. Wafi nanga mopao, conseil napesi yango wana par rapport Marabout Rouge et mauvais, l'homme de Kashimani, par rapport social nde esalaka, ocomprendre? Ezala parce que ngai nayebani na batalar bamarabout rouge, nayebani na banganga neti o marabout rouge, parce que oye na butu, omona soki mpena na butu ngo nakota temple na olakisa obendaki na mutu mpena mota meilleur coiffeur d'Afrique. Ngai babwakaka nga, ngai babwakaka nga dia, babwakaka nga ciseau d'or, nayebani na matamvio coiffeur de oyo kutu nakolobela yango kutu te. Olobela yango te. Toyomona ki le président Karmapa ayemba Caligula. Omoni bakoma moni okobobebisa émission ya na bakoma mosusu, okotanga te. Tanga baFally Ipupa, tanga baWera Sol, baJB. Tozoloba nde tanga nzembo baHéritier Watanabe ko, s'il te plaît, baBill Clinton baza mpo nde otanga baBill Clinton te. Ndenge wabimisa eloko ya sika, Lacoste aza na poto, atindi yanga générique ya sika, totanga bango te. Otanga mutuka mapa, vraiment okompe mutuka mapa na Kofi Olomide. Taka Kofi Olomide agbada. Nasisi phrase na nga te. Lobaka nayoka o. Karmapa abimisa Caligula, boloba oyo abwakela Kofi Olomide, aloba na Kofi Olomide. Mais nzembo mosusu atobima ya sika oyo azoprépare, ebima kala mingi te, ezobima déjà. Est ce que bozwa susu, botya susu nyonso mabe no afingi, abengi Kofi Olomide? Parce que biso toyamba, tolanda nzembo ya Caligula, ebanda eti suka, totikala koyoka nkombo ya Kofi Olomide na kati te. Obi obi sikoyo, tala sikoyo nzembo ngo ayema, nzembo ngo ebanda ndeni, okoma ndeni, mpo nga nayebi kaka bomanga nzala, kasi koboya ngai te. O nakoki odefa madesu epai ya mamami, nani akodefisa nga présidence na yo? Siko tala nzembo ya boye, siko moto otanga nkombo na bwati, babetaka ye te. Ndenge na bwati mpenza so bando tema, tala bato baoteka, oyebisi pena est ce que jo wana avanda na matita na babeta nzembo? Taka mwana, ntango kombo te, mutuka mapa wavanda na matita, est ce que babeta nzembo ne te? Nzembo ne eyekana te. Ayembela biso, ayembela, ayembela veve wana na ntango wana te. So aza na besoin ayembela ve banzembo, aya, aya na Mont Fleury, va pese l'art, akoti studio, akosala clip mwana États-Unis. Aya mosu akendani mpe poto te, aya mosu akendani mpe poto te, aya mosu mpena, aya mosu banigérien mosu akóma na ye te. To miniti oyo tata mobimba ye alukaka te, alukaka. Tala fe Kofi Olomide ve ah mopa waka misi nde bakóma na kotanga ngo te, otanga te. So omoni nakoti baguerre oyo parce que na comprendre mpe ngai alia bambongo na bango. Nga famille na nga, mama na ngai akenda poto na mbongo ya Fally na Kofi Olomide. Coiffeur, coiffeur Bila maisa avion, coiffeur Lacoste amaisanga avion, papa oyo amaisanga avion, Kofi amaisanga avion. Basala ngai lelo nazala boye, baza bapatron na ngai. Oza mpa ntina nalekaka TV boye, nakoma mpe na basi ya danger, mpo ngai alingaka basi ya pamba. Bandeko basele oyo bazwaka, azwi mwasi moko lokwa omoni na poto kuna, na poto kuna awalala basi te, kraka bakomi kosiba selo na masoko ya façon moko nayebi te. Azonga Kinshasa po niveau baosibele na poto, pardon, selo oyaka olala no, mpo basi ya mopono baa na bango. Mopono eza nango ya nango 500 000 francs. Basi ya mopono baa nango ba 500, ba 1000 francs. Ah, okozonga no te, olala mopono, yo kozwa pena yo mobali lokola ofungola masoko no mpo balalaka yo. Apesi ofingaka Fally, aza liboma. Oza comprendre? Parce que bakombo ntango okotanga ngo te. Kofi d'abord aleki ye na succès. Moto otangi kombo wana, Kofi aleki ye na succès wana mena. Kofi aleki ye na succès, Kofi aleki ye na actualité, Kofi aleki ye na mbongo, Kofi aleki ye na baalbum, Kofi aleki ye na mwasi ya kitoko. Ntange nano akoma mwasi na ye, po yo oyambaka ntango nakoma mwasi, yoko akoma mwasi ya Kofi Ali ya grand prêtre, mais maa mokonzi siko Fally ntango ya comprendre idéologie ya bino bafana, fa azala azala, parce que toza na Alia, tokomi biso na bafana Nana Ketchup, mami mwasi mo botali okumisi Nzambe ya na mwasi asele oyo so babwaki kaka na mai ka ya fleuve na biso, bambisi tu bakufi. Mais so bazwika mwasi afali, babwaki ye wana, botali biso bambisi bako minene ya dega de toza na temps wana kutu te. Oui, toza na temps wana te. Tonto ke na suka ya émission na biso, tonto yeba pourquoi Fally Ipupa, parce que tobi Fally Ipupa, nouvelle génération, babi est victime mpe eza wana, est victime mpe epanzana nango. Oui, est victime ya scène oyo asalaki ba Anita Moarabs, ba DJ Virus, banani. Tomoni ke ezala lisu te, epanzana nango. Mais tomoni mpe bapeti na biso, comme on, veut, on peut dire bandeko na biso ya mibali. Donc on prend le nom de Gaz Mawete, on prend Innoss'B. Pire petit. On prend Innoss'B. Sikoyo mpo na nini Fally Ipupa azokumisa kaka Gaz Mawete, azopupola Innoss'B, aopupola te, mais aotie vraiment kate poani? Kombo batangi wana, oyebi yango? Oyebi Gaz Mawete? Kombo wana oyebi ye? Mare yoka u mare ayebi ye. Tala siko sere boye ya kitoko, babe ayebi ye, ayebi Gaz Mawete. Siko mwana na mokuse wana, to wana tan te, mpo neti ngai nayoka nanga musique te, mpo namona atiaka makelele, namona ye lokwa jonker. Mwana namona ye lokwa jonker. Oza mpani apese mwana na mwasi otangi kombo wana, soki nani, kombo nani oyo otangi kombo wana? Wana Chelit ye ya musique mpona kichelit ayaka nde mpo Fally azwa succès na actualité, akoma nde ndumba, akenda wana obeta nde babilo baconseil na banini kuna, azwaka bamibali basiba yebaka bilei mo ba500, ba 200, ba 300, bokola famille na ye. Fally apesi kaka matala kaka omona stratégie ya Fally, omona niveau Fally aya na succès, ayeka pusani kaka pembeni, bayambi bayembi kaka mwana akomi na succès na Kinshasa. Mbambo kindumba bandi kosiba siba ye na bazosiba na bafisite du feu, basiba na nini, bazolala fala ebonda na kokangisanga na mboko na mboko na kokangisanga. Yo oleki Fally na mbongo, yo oleki Wera na mbongo, yo oleki Kofi na mbongo, yo oleki bango na barelation na mboko mpo okangisanga. Ntango oluka okangisanga, totala mpe bavideo oyo ofinga Fally, bayelo mpe na video ofinga Fally, video ofinga Kofi Olomide, video ofinga Wera, totieli yo sikoyo bana expliquer yo sikoyo. Ozwa tante tante, bazwa tante boko ezali F victime. Fally asala yango mpo aaider bajeune. Siko bafille mosusu baye na bango, azwaka mwa succès ta, bapesaka mwa succès kaka mokie, esalaka vertige, okomisi libolo lokwa cantine oyo tosukolaka mai ya na sens te. Faire d'abord respect, bo respecter d'abord. Omoni, avant lelo bamise bayoka, faire d'abord respecter bamikolo. Lelo Fabrigas maestro yango tobina nzembo oza mpani, totanga siko maestro Fabrigas ve nanga na Paris, napesi mbote na bana na mare, orchestre mobimba yo bagina pmv epave. Nzoto oyo boza komona epave, epave motema nango si obike so nanga mise nga eza bien. Ve nanga maestro suka na succès, zwa siko Robino Mundimu tanananana. Siko obike Fally ayaka kangi bato kati na album kati, Robino aye abundi nde abundi, abimi Fally na sa makolo. Fabrigas aye abimeli mamo Fally na sa lipeka. Bango wana sikoyo bawabeta. Oyo bato balobi oyo eza jalousie ya bamusicien nde basaliki Robino Motivu bakanga ye. Eyaka eza jalousie te. Bave mosusu banda abimisa générique ya so ya 4 minutes, 5 minutes, ebetaka te. Atali ya mwana mo ayeka wabeta bagénérique ya makasi, bawuti wapi? Aza te. Bave mosusu nakotanga kombo te, pardon, kombo ezalaka nose. Kombo na ye ekosisa nga petit ya une semaine aolia te. Ozo comprendre? Aomonaka niveau eza te. Bokofuna mwana ya bato asali bino ni si aro bino mundibu wana succès ya bango nde tembe biso nde nko. Ozo comprendre? Tala siko moto aza na ba tala nde tokoma Werrason, Koffi Olomide, Maestro Fabregas, Robino Mundibu, Gezi Mawete. Tala niveau ya ki succès ba musiciens baokende nango. Nga na remercier bango bazalaka bongo. Oui, merci beaucoup. On est arrivé à la fin. Message nini lancé na ba nyonso balinga saison d'or na ba quelques salutations na yo na ba nyonso balinga. Bato nyonso balingaka nga nalingaka bino. Bao balingaka nga te na pe na besoin bolinga nga te mpo na pede te na mobali. Eh? Oh, balingaka ba pede. Oh, kasi ba mise ebele ba ba pede ti. Bayokisa ba mise soni na mboko. Bato kwa basele yo, bakara mapa, bato kwa ba ba mise misusu ya waki na wenge aki pembe wera wera so na bengane akoma bitelenga tenga na beta su musique te. Bato tanga komoni ya te. Bo respecter kaka. Elonga na oloba boye. Soki oleki osali émission na yo. Tika kokotisa komba Fally, kombo ya Wera, kombo ya Koffi, kombo ya JB, kombo ya Fabregas, kombo ya Robinho. Soki omeki obanda ocritiquer kaka ba Robinho, ba Fally, ba Bill Clinton, ba Didier Lacoste, ba Werrason, ba Koffi Olomide, ba JB Mpiana, ba Maestro Fabregas. Ozo comprendre? Nga nako nakofinga yo ku nakofingo nde vino mobimba. Ba misusu balobaka loba awa omona oleka oboya Koffi na TV nga nasekaka mais kende kotala place alalaka. Éponge ekoma ya boye nga nakolala te. Bamona ba publicité ba éponge nde balakisaka te ya ba 300 dollars eza mpo ani baa na mbongo te. Ozo comprendre? Botika bo respecter d'abord bakolo. Ba Koffi Olomide baza deya ba papa na mama musique. Après aza papa na kati ya famille. Ba Werrason ba ba para lelo batangisi bana. Mutu oyo ba ba musicien wana oyo ba balobaka n'importe pas n'importe quoi epa epa vena biso Werrason. Est-ce que bakotangisa ba bana lokola ba bana ba Gladys bongo mwana aloba anglais lokola va aloba anglais lokola Rihanna. Mwana akutana na Rihanna na vie na ye. Tala niveau. Li ba leader ni basala. Mwana ya vena biso Koffi Olomide ye wana na ba Beyoncé mannequin international. Ozo comprendre? Bo respecter ba mikolo. Eloko souci na nga so mona na répondaka bango. Na yesa ba respecter ba mikolo, bo respecter ba Koffi Olomide. Bo respecter ba JB Mpiana, bo respecter ba Werrason. Bo respecter ba Fally Ipupa. Ozo comprendre? Bo respecter ba Robino Mundibu, ba Maestro Fabregas, ba Bill Clinton, ba Didier Lacoste, bo respecter bango. Yo kasi so ofingi nde mise, ofingi nde Fally nde okomi na succès. Oh, nga na okende obela na kati ya tablet, navandi obela na kati ya wese nga bi ndenge ofingaki esimba te. Ya? Napesi Ibrator Mboti a comprenant respect aomema musique na ndenge respect na ye. Merci na Ibrator, merci na Dada. Bongo nde toi na besoin ya bo respect bongo. Ezala te oleki ka TV atuni yo musique to Fally azobeta. Ah, nga eh bafana na nga la remere yambanga ya kolianga bambanga ezota po yema nzemba bongo. Ozo comprendre? To bo respecter bato esalaka bien. Eh nga nazalaka na nga impoli te. Bango nde ba musiciens ba manquer ba leader ya minene nde bakokomisa nga baimpoli. Nga nakolinga te moto aleka finga Koffi bafinga Fally. Nakolinga te. Nakolinga te moto aleka finga Fabregas obe Robi nakolinga te. Nakolinga na répondre ye. Mpe nalobi ke soki botie foi ekomi mpena makambo ya pam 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 nga mpe naokende yango bongo. Soki pene ekomi makambo ya ba guerre d'esprit eke mpe bongo na ndenge mpo nga atambola na bafasi mpo nga ville so na kiti natambola tambola na bayanke osakana te. Kokaza te soki omoni nga na banda alobi aye yo tolinga ye. Mpo nakolimwa mpe nalimwa nakomi wana. Napesi bato tu balingaka nga mbote. E, napesi ve na biso Willy Musheni code mondial eh, cash money napesi eza su Willy Musheni te komi docteur Jeff Njadile te. Te toke tosolola ke tosolola te to ba, ba, jamais tokoki kowangana mutu abanda makambo te mutu aloko mutu moko akabelo 10 000 dollars oyo so osalama ma vie na mutu akabelo 200 000 dollars ya ndenge moko ya ndenge moko te. Ya Willy Musheni véritable code mondial Dortin Teta Lenzadi eh, cash money napesi mbote napesi eh, Alain Kisenga trois fois patron millionnaire l'homme de Megan so natali bo namoni ya na nga mwasi ngani mikolo abenge mama eh, mama na ngai Odile Manzaka mwasi nzambe eh, mwasi ya pembe makasi. Groupe Les Stars mobimba, groupe Les Stars mobimba toza wana tolingi bino mingi. Basami musa baza wana, baleki senga baza wana, ve nanga Yves Matisse naza wana apesi Ve na ngai nalingaka mingi Patrick, napesi mbote e, napesi bamise tu balingaka nga mbote. Limoko ya contact na ngai ezaka 00 243 9 74 59 23 96, 00 243 9 74 59 23 96. Sele oyo tikaki pede na poto eza vie mabe. Baninga bazoluka basi basente bango. Banda toyebela Sele azalaka na bana mibale. Toyebi sikoyo bana mibale wana. Sikoyo banda bana mibale ongangi, natuna bana mosusu ya mokongo ne bake wapi? Bake wapi? Bake wapi? Napesi Igwe de la Forêt, ambassadeur de la paix, mbote. Moto aosilisa basikisa badéputé mosusu, mpo badéputé mosusu bango bosangisa agene na sucre, babenga yango champagne. Eza eloko mabe, eloko mabe. Merci beaucoup. Merci na Odile Manzaka, mwasi Nzambe, mwasi ya pembe. Otali mwasi ya kitoko, bokumisi Nzambe. Aza kitoko lokwa, aza kitoko lokwa alia mwasi akofi Olomide. Eh, basi ya kitoko ya bamisie baza lia Nana Ketchup, mwasi ya Fabrigas, mwasi ya Robino Mundibu, basi ya kitoko, mwasi ya Werrason. Basi nde ya kitoko ya batanga mingi yango wana. Merci beaucoup, merci beaucoup à toi. Merci na ba internautes nyonso bazalaki ebele mpona kolanda biso. Tokomi na suka, à la fin de notre émission. Merci à toi, Papi Nzola Meso de moi, mon papa, je t'aime. Gros bisous à toi. Gros bisous à Rocard Miessi, le mignon garçon, en direct de Milouz. Merci à toute ma grande famille Miessi. Je vous love, je vous aime bien. Merci à toi, Golo Mayela, merci. Et je vous retrouve à la prochaine numéro de notre émission. Bye bye.